Eza na musicien moko amibenga awa na mboka oyo Opération Dragon. Azwa dragon, abwaka moto, dragon maya mata eza te. So olandeli système ya Stade Martyr ya deux personnages wana, ocomprendre que eza passation de pouvoir. Il y a un musicien oyo, ah, Verckys, qui sont repose en paix. Tu sais combien de bato mwana mobali wana alekisa na moto? Noyoki ndeko moko awa azoloba makambo keno 40 ans chez les parents, Yesu asali 2000 ans patata Nzambe ana nazonga te. Il est ignorant et c'est genre de personnages qu'on attend la repentance. Nalandi le prophète Denis Lessi, pour citer son nom. En tout cas, Nzambe asunga ye aleka na repentance, po façon oyo as'égarer ye moko, atiki Nzambe. Façon s'égarer. Na mbula, confusion ezalaka koyeba mai ya miso na mai ya mbula na elongi ya baye oyo bazali vraiment na se na yango. Mbote bandeko, bino nyonso bozolanda yango, bozolanda Haut-Parleur Télévision, bozolanda biso na bokebi nyonso. Plaisir ya trop que koyebaki bozalaka toujours ebele liboso ya baposte télévision na bino kolandaka biso mingimingi. Toza kosenga mpe na bandeko, toyebi ke boza nanu abonné te sur Haut-Parleur Télévision, chaîne oyo, parce que oyo ya liboso tozwaki vraiment mwa mikakatano mwa mingi. Ntina nini toza kobandelaka mpe kosenga na bandeko nyonso basabonaka vraiment massivement sur notre nouvelle chaîne mpo toyeba toujours kolanda biso na bokebi nyonso. Alors lelo, une fois de plus, toyambeli bino l'homme, hein, l'homme leki Alain Moloto, moto ayebaka badossier. Ça fait très longtemps tozalaki ezalaki na ye, mais tokomeka mpe kosola na ye sur bamakambo ebele. Alobaki yango il y a un mois passé concernant bamort, makambo ebele esali kosalema na mboka na biso. Et puis tokotala, toyeba maye oyo eza koya na avenir d'une manière mystique, mystique, mystique. Toza na ye, biso mosala na biso nde tozwaka bato nyonso. Alors l'homme, mbote na yo. Bonjour papa Mokenzi, bonjour encore na ba cher abonné nyonso ya Haut-Parleur Télévision. Nzambe apambola bino, apambola également bandeko nyonso oyo bazolanda biso de part et d'autre, les quatre coins du monde. Vous savez, j'en profite également de dire un grand merci à celui qu'on appelle Elohim derrière la caméra. Pourquoi pas dire un grand merci à ba chrétien nyonso oyo bazotambola na kobanga Nzambe, oyo bacomprendre ke bilembo ya ntango ya suka etalisami, parce que monde ya molili ayoki lisusu soni te etalisa misala nyonso ya ténèbre, abimisi yango na kwasa, na kati ya bainfluence, na kati ya badivertissement oyo eza na basacrifice ya mabe, parce que la vie est sacrée et là où il y a le sang, il y a des sacrifices. Et bon, comprendre que ayebisa bandeko à chaque fois que prophète aleka pas combattre la télévision, lorsqu'il y a une disparition, peut-être dans les sociétés, il faut qu'il y ait des choses, on doit se ressourcer pour avoir la précision de la révélation et de l'interprétation des Écritures. À chaque fois que le Saint-Esprit toujours pousse na pembeni na ye, toujours demeurer la présence na ye, azo révéler biso makambo oyo na kibomoto bato bacomprendre yango te. Et c'est pour cela, je pense qu'il y a toute une réalité oyo eleki au sein de l'église, na kati ya communauté, na kati ya baartiste. Il y a cela un mois passé, je pense, je sais pas si bozala baimage oyo elekanaki un mois passé avant, oyo Nkolo apesaki baprécision ya makambo oyo ekotalisama, parce que année ekóma na suka, le diable est tellement rusé, azokota na basacrifice oyo eza ke il faut bato barégénérer bapouvoir na bango, barégénérer baforce na bango, et tout cela doit se passer na basacrifice ka ya makila. Et bokoremarquer même plus vite possible que bato bakomi koteka na baorgane ya nzoto, c'est-à-dire mitiopo, mitema, bapoumon eya na service mo ya monde ya ténèbre alivre bato. Bon, comprendre, même accident esalami, olie moto akufa, apanzana panzana te, parce que baorgane wana eza na kati, baza nango besoin. E misusu bakokoma même na niveau ya kotekisa yango. E boremarquer mingi bamort subite même ekozala au-delà ya oyo toyokaki na ebandeli ya année, parce que année komi na suka. E bandeko nyonso bazolanda biso bayeba ke bazonga koluka Nzambe kati, parce que année komi na suka. Comme d'habitude, le diable est rusé. Lokola wana beti na ndako na te, keba, il est temps de vous conserver spirituellement parlant dans l'intimité avec Dieu. Nzambe atelema, abomba mpe abatela libota na. Voilà, alors l'homme, tokomeka mpe toloba makambo na mozindo ya basacrifice oyo maye ndenge ekomokoma vraiment na mboka na biso. Alors. Pourquoi pas te remercier déjà baye oyo bazali na biso, bazalaka na biso toujours, sponsor officiel Neli Mokela. Vraiment coup de chapeau na yo esika ozwami na molongani na yo, topesi bambote ebele esika boza wana. Et puis remercier mpe mama Bibi Cheunu, pourquoi pas mama Kuba, pourquoi pas bamama nano soki association mama Mofondo oyo eza kotangisa vraiment bana na mitendi. Pourquoi pas bino nyonso bozalaka ebele wana, elomi na nsima caméra, et puis toute la grande équipe ya haut-parleur, Matono na rédaction et puis Dani na supervision. Alors tozongi ye mpe pa na yo, tokoka mpe kokota mpe na mozindo ya makambo oyo. L'homme, est-ce que vraiment la sorcellerie existe? Bandeko ebele mpe badutaka yango, bandeko mpe batindi nga mpe natuna nanu lisusu motuna mpona baoyo badutaka yango. Babi papa Mokende, biso todutaka yango, otuna bameka mpe kofungola biso kisi vraiment, est ce que ezalaka mpe na mokili oyo to te? Merci beaucoup, Papa Mukendi. Vous savez, il y a d'autres questions, il y a d'autres gens qui se font ignorer sur le plan de la vérité eux-mêmes, sans pourtant tenir compte de la vertu, de la réalité spirituelle, ou les vie à. Quand on parle de la sorcellerie est une réalité spirituelle. La sorcellerie existe. Mais à part, par rapport à la définition, bato mingi ba définir sorcellerie dans ma façon moko infamée en fait. Or sorcellerie eza lokola art. Et manifestaka na chaque intégrité ya fonctionnement nango par rapport ya ba structure ya sika oyo bazwi mpo bafonctionner dans le monde spirituel. Et kobeta liso ya sorcellerie, parce que bandeko mosusu babengaki ngai église de noir, esinga bo kindoki euti na bokoko na biso. Oui, dans la coutume ya la sorcellerie, en fait la manière ya kopratiquer biloko yango nde esalaki bato ebele bazala mpe égaré. Or il y a d'autres sorcelleries eza une manière positive, il y a aussi la sorcellerie qui est négative. Yango nde soki eya sikoyo na baégarement oyo ekanga bavie ya bato ebele, parce que dans le monde spirituel, ntango ozoloba sorcellerie, eza phénomène moko spirituel oyo bato mingi basosola yango te, bakoli bakuti yango, bayebisa bango yango te, mais mingi baya kocomprendre yango na retard. Pourquoi? Parce que na kati ya bacoutume na baloi bisika tobimeli, il y a vraiment la sorcellerie. Ozomona moto azobotama par rapport ya bapouvoir ya baparole, parce que sorcellerie mosusu eza mpe na kati ya pouvoir ya maloba. Bible ezoloba na Proverbe chapitre 18 et verset 21, alobi: "La vie et la mort sont au pouvoir de la langue." Or eloko moto akobimisa na monoko na ye eza na bavertu ya autorité, ya puissance oyo azoutiliser. Soki aza na côté négatif to aza na côté positif, okocomprendre ke balakeli motu mabe, balakeli, basimbi na nzoto te, mais baprononce yango par le parole, balobi mpe ezwi motu te, yo obonga te, ke yo vino eke liboso te. Ce sont des signes par lesquels oyo eutemeli na kati ya bafamille nde okuti bato ebele babali te, bana problème mabota, bana problème ya kobana, problème ya basanté. Mosusu babwakela ye sort ya maladie sorcellerique, nde ozomona bandeko ebele baose pose baquestion. Azwa eloko ya moto te, abima na mobali ya moto te, adefa mpe mbongo ya moto te, mais qu'est-ce qui fait que sa vie ne marche pas? Or il y a la dispensation d'une manière spirituelle sorcellerique oyo bato babotami yango na kati ya makila, abotama kuta yango eza bongo na kati ya pathogénétique na ye, aza na semence ya sorcellerie. Ye moko aza inconscient, ayebi te ke aza ndoki, apumbwaka mpe na butu, alia mpe misuni ya bato, basenga ye basacrifice. Eza na basorcellerie mosusu eza inconsciente, bautilisaka motu saki yebaki bazoutilize ye, bazomemela basacrifice, bazotinda ye asala makambo, aboma bato, comme événement oyo tosalama na stade de Martyr. C'est tout un esprit qui était envahi. Est ce que wana tokoloba sorcellerie bazoutilize bato, bautilize kaka motu? Wana eza na Toyebi te. conscience ya motu. Il savait que il est sorcier, ayebi ke na moto basacrifice, ayebi ke makambo azosala esenga makili fo etanga. Attention, on ne peut pas construire le plus haut si ne pas bâtir le plus bas par sa fondation, comme la colonne solide oyo ekosimba mur ya ndako. Bamesuraka molai ya nyoka soki alingami te, il faut afungwama mpo oyeba molai na ye. C'est-à-dire kindoki ezoleka na kati ya Afrique proprement dit, RDC. So okoti na kati ya baethnie, na kati ya batribu, okuta batotem qui est représenté. Misusu eza na banyoka, misusu eza na Mais là on peut voir ça, c'est près, ezalaka partout na mokili. Yango sikoyo nazomemela Positivité yo. ezali, négativité mpe ezali. Yango nazoyebisa yo sikoyo, parce que bato bazodouter ke ezalaka te. Nalandaki ndeko moko awa azoloba ke non, sorcellerie existaka te. Mais à la fin de compte nalandi ye azoconfesse, azoregrete, abi oyo eza kindoki. Na maloba na ye kaka. Il se fait contredire soi-même. Mais oyo eza important eza nini? Mpona oyeba baforce ya basemence wana, il faut ozala conduit par la semence du Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui est le médiateur, la médiation. En fait, ozali na même diapason ya profondeur, ya intimité na wana, il va te révéler des choses qui sont cachées. Toi, tu penses que lorsque Dieu est en train de dire à Jérémie: «Invoque moi, je te répondrai, je t'annoncerai des choses qui sont cachées.» Les choses qui sont cachées sont des mystères. So oza moto ya miso okomona te, okomona te. Nde ozomona même na kati ya basorcellerie yango, na bafamille, eza na bato mosusu baza représente lokola baacolyte, batinda bango mission. Ye mpo na ye ayo na détection, caméra cachée. Tout ce que tu fais, ye azwa information. Ozoyeba te makambo ozosala ezobima ndenge nini. Or il y a quelqu'un qui est attaché auprès de vous, azwa information, azomema yango na monde ya ténèbre. Or babiloko wana ezalaka représenté un na photo ya moto. Keba, bato nyonso oyo bobenga na batelefone, azosenga bafoto, faites très attention na bakombo oyo bato bazoporte. Moto alati nkombo ya motu, ayebi sens ya signification ya nkombo azolata te, mais alati yango kaka parce que nkombo wana ye azoyoka yango, ezosonne bien mpo na ye. Aigle, par exemple. Déjà, totem ya aigle, sur le plan, en fait, sur le plan, en fait, scientifique, l'aigle, c'est, en fait, c'est un oiseau rapace. Akenda mosika na baenvol na ye, akenda mosika na batempête, fo avanda na batempête mpo aéquilibre baenvol na ye. Yango moni ndeko moko na kati ya mboka oyo asurnoma sistri wana, ye moko mbenga ndeke wana. Moyen akita na se eza te, il faut azalaka likolo. Or eza na musicien moko amibenga awa na mboka oyo Opération Dragon. Azwa dragon, abwaka moto, dragon maya mata eza te. So olandeli système ya Stade de Martyr, ya deux personnages wana, ocomprendre que eza passation de pouvoir. Ah, passation de pouvoir esalemi selon bagénération. Parce que Wenge etanga maso te na mboka oyo. Yango na ndeko alobaki ke akoretourne. Oh Soki là là. C'était quoi, détourner, akoretourner stade. Nayebi soki dans le langage, il y a ce qu'on appelle la vertu de l'autorité oyo moto asala yango. Eya eloko mosusu yo négligé, moto abimisi yo négligé, mais eza na soubassement moko quelconque. Pourquoi il faut azala kaka na soubassement? Nazoloba, il faut asala yango boye, il savent de quoi il est capable na baforce oyo aza nango mpona koattribue na misala oyo esalama, mpo baconséquence mpe etalisama. Nalandi le prophète Denis Lesi, pour citer son nom. En tout cas, Nzambe asunga ye, aleka na repentance, mpo façon oyo asegare ye moko, atiki Nzambe. Façon s'égarer, mais clair. Ce n'est pas question d'être clair. Olakisa que même bango bapasteur baka na bakokoko, faut makambo ya bapasteur, ce n'est pas bango. Il faut ba ceux là qui ont reçu la semence du Saint-Esprit. Il faut pas kosangisa bato. Mais ye pa beta pe stade. Kobeta stade eza synonyme ya kozala Nzambe te. Siko oyo baza na Nzambe, kasi siko basala nini? Kobeta pe stade te eza pe synonyme ya kozanga kozala na Nzambe. Faut faire très attention. Bible eza claire: vous reconnaîtrez un bon arbre. Siko bango baza na Satan to ndenge nini? Nalobi, est-ce que même la nature nous enseigne-t-elle pas? So batangi komba Denis Lesi, directement yozokanisani, il s'est fait un modèle. Nzembo ya sika. Pour égarer les gens. Or Matthieu chapitre 10 verset 6 azoloba: «Allez vers le brebis qui sont perdus d'Israël.» Faut bozongisa bango na nzela. Mais ye azwi mosala, azobetela yango, tolakanga mvula. Attention, la pluie, c'est un phénomène naturel. Au-delà de la nature, il y a surnaturel. Parce que ye ayaka na naturel ya pamba, parce que Nzambe atikela mpe diable puissance ya obetisa mbula, mbula ebeti, moto kuta ekita likolo, ekiti na se, ebongo mvula eloka mokie. Yoyoka te na bafamille mpona oyo bato sorcellerie na kati ya bafamille, ya baethnie, na batribu, bana suka bakanga mvula, yoyoka yango te. Mais est ce que c'est la façon ozokondanelaka yango makambo yango? Non, nazokondane yango. Pourquoi? Parce que les gens bazosignore nango. Or il faut bato balongwa na état wana, bayeba vérité, bavivre l'état normal. Mais en fait, ne bandeli yo moko otalisaki que positivité ezali, négativité mpe ezali. Sikoyo lokola moto andimi sorcellerie, est ce qu'il faut nakangi na makasi? Non, moto andimi sorcellerie te, mais ndenge otalisaki na ebandeli, parce que peut-être yo moko se contredire. Non, na se contredire te. Na kati ya spiritualité, toza na positivité, toza mpe na négativité. Eza na baoyo baza côté ya négativité, baoyo mpe baza na côté ya spiritualité. D'une manière globale, partout na mokili, mabe na malamu. Yango nalobi, non. Voilà. Sikoyo problème eza nini? Voilà. Problème eza ki moto akosala makambo aza na ignorance, amoni yango esimbi, mais il s'est fait traîner inutilement de sa vie, amikangi esika moko. Mais eza na motu oyo aza na assurance ya makambo azosala, il sait le pourquoi et ses objectifs. Yango ozomona bato ebele baza influence, baza ya kokangama. Moto azobeta lisolo ya makambo oyo ye moko amaîtrise te, mais azolinga influencer un peuple, balanda ye na nsima, ozolanda. Or dans le monde de sorcellerie, qui mon frère, il y a des niveaux et des niveaux. Il y a un musicien, oh, ah, Verkis, qui sont repose en paix. Tu sais combien de bateaux, mon mbali, on a l'excellence dans le monde. Ah. Vous voyez maintenant? Papa ayemba kutu nzembo moko ya banzembo ya bien ebele. Nayebisi yo ke nzembo ayemba wana ke botuna soki Satana, tala moi, tala. Mondele moto mundu auta wapi? Je te dis, la source d'inspiration, la source d'inspiration est tirée de quel esprit? Ah, l'homme quand même, eza mpona kobundela yo, eza. Amituni baquestion, apesaki réponse. Il vous a laissé comme ça sans pour avoir une réponse concrète. Cela veut dire, dans le monde spirituel, bato basimbi baverti ya misala mabe, batikaka bato kaka na baslogan, na baénoncé ya makambo oyo bapesi baéclaircissement nango te. Oh, mais ye na ntango wana na colonisation makasi ezalaki mpona kobundela défense ya yo na ya ngai. Abundeli défense ya nani? Droit, tozali noir, azalaki na badroit te, bazobeta ye fimbu. Soki oki église, même église lelo, yo kofanda na se, mondele afanda na kiti. Nalobi boye, molo makambo nyonso bozoloba oyo, église de noir na Bakongo nde bazomema bino biloko oyo. Bazomema yango te. Bongo Verckys azalaki moto ya Bakongo. Expliquer yo nga na bafoto oyo Verckys akendaki na Kamba, yebi yango te. Avant nzembo wana? Eh, papa, il y a des archives. Kasi avant nzembo wana, ofokola biso kasi. Tozomona bato mingi babeta lisolo, bakendaka kote oyo eza parce que mondele ere akoti, akotelaki boye, aye na voie fluviale, ere akoti. Mais les gens qui sont des place à les gens, mais nayebi soki cible, soki oza na munduki, ocible te, soki bacartouche nokende ya pamba. Donc kuna nde makambo efanda ya molimo. C'est-à-dire ere bakoti, baye kodécouvrir makambo oyo efa esalama. Or, mais avant bakota, Dieu le créateur, il a déjà tout planifié. Ne pensez-vous pas que makambo nyonso esalama lelo ezoya inaperçu? Tout ce qui se fasse, avant que cela, quoi qu'il en soit, existe, Dieu avait déjà prédisé des choses, tout planifié. Donc soki biso lelo baafricain tosouffraka boye, yo mpo na yo eza nango volonté Nzambe? Na bien, na Nigeria bato basouffre te. Kasi na bi baafricain en général. Na biso na Haïti bato basouffre te. Banoir mpe kaka ti. Na biso na France bato basouffre te. Banoir kaka ti. Na Angleterre bato basouffre te, na Allemagne bato basouffre te. Baouragan, batsunami esalama wapi? Ce sont des phénomènes naturels. Mais tika na biso eloko moko: le peuple noir bazolinga baimpliquer bato ke noir soki azosouffrir eza mondele. Otangi te, oke classe te, tu n'as pas la connaissance. Maintenant bapesi yo machine, okosala yango nini? Les gens se font ignorer eux-mêmes. Noyoki ndeko moko awa azoloba makambo keno 40 ans chez les parents, Yesu asali 2000 ans patata Nzambe ano nazonga te. Il est ignorant et c'est ça des personnes qu'on attend la repentance. Kotikala jamais koteyaki Yesu wumeli pa papa na yo. Nayebisi ye, nga na vivre na Yesu déjà, aya aleka na repentance. Bazokosa bato. Depuis azonga pa père. Ayebisi yo ke ndeko oyo azomema bino masolo wana, il s'est fait ignorer. Tala vie na ye, ocomprendre ke moto. Kasi yango ayebiki non, bato bazoakize ke non, ye azofandaka pa baparent. Nani akize ye? Mais ye, bato bazali. Nani akize ye? Bato bazali. Tala, aza na besoin de délivrance. Ah, tala, aza na besoin de délivrance. Tous ces gens bana église de noir oyo bava na Belgique, bana baEspagne, bana baAngleterre, bazonga Kinshasa te. Mpona nini bazonga na Bakongo? Azolia mbodiere kuna, azomata metro ya mondele. Ale awa na telefone, bamesa bakomelaka biso papa Kimbangu, Kimbangu. Oui, Kimbangu, c'est un prophète, mais les gens qui sont venus après Kimbangu, qu'est-ce qu'ils ont fait? Batika koluka makambo eza koluka te. Nabengi bango baleka na repentance. Nabengi mamona baleka na repentance et je les salue en passant. Mama Ekelamu, napesi yo mbote. Napesi bango mbote, napesi mama Kitambala mbote. Bon, l'homme, tozokende nono mpo na yo maintenant, parce que par exemple neti ndeko Verckys, nzembo koyemba que parce que même yo ozoteya lelo, mundele azofanda na bakiti na baimage kutu ezali so, osenga mpe tokolakisa yo yango. Mundele azofanda na bakiti, moto nyonso, ngai, yo, do bakoko na biso, baparent na biso, arrière arrière, il faut bafanda na se mpo bandima bamateya yango. Parce yo nyonso wana ozomona yango, c'est normal tout ça. Tomeka mpe comprendre, bandeko bazolanda yo bameka mpe comprendre donc. Vous savez, il y a ce qu'on appelle la modernisation en fait. La vie discontinue, les choses changent. Donc, il y a ce qu'on appelle la métamorphose. À chaque fois, si le plan spirituel et physique, avec la tanzoto, maintenant spirituellement parlant, il faut makambo la moderniser. Makambo, ils ont changé au fur et à mesure tola muka. Nga question nazo mituna. Dans nos coutumes, dans de bas lieux, yo yo kake bato basala palabre autour des faits. Le fait en ligne, bato bavandi basolola. Est-ce que ndenge moto ayaki nango? Baconseil oyo bagrand père bapesa biso na se, bazobeta lisolo, tovandi cercle, tozosolola na se ya nzete, bovandi. Ekole na biso yango wana, mais yo ozoboya yango. Yo papa, nga azomema yo na compréhension ya vérité, parce que les gens qui, en fait, les gens oyo baza na église de noir bazocondamner mindele comme si mindele nde baza bato yeli. Non, toi, tu ne travailles pas, ni alphabet kutu eza te. Mokolo baoyelanga alphabet ya ezali. Nazoloba ngo awa, nazoloba ngo awa, koba consulter te. Donc quand je viens ici, débat yo moko kimaka débat na ba olom. Nalobi boye. Comme débat bayaka, yo kima, tout le monde va se présenter sauf bino ba pasteur. Ntango obengi ngai, nazalaki kipe, nazalaki même na déplacement, j'étais à Matadi. Allez, quand je suis retourné, nazongi ngo, naza Kinshasa, bakolanda émission, kolanda nga. Les gens qui cherchent le débat baza na soubassement moko te, baza na fondement moko te ya écriture, barécit oyo bakoya nango proprement neti balakisa nga batanga awa, bakoma awa, basala boye, elo eza te. Mais nakamwaka ndenge batanga, bapesaka biso baverset oyo biso tondimela mpe bango bandima yango. Autour ya table. Naza na Kinshasa. Soki bayeli nga soubassement moko ya fondement d'écriture te, se balala pongi, baleka na repentance. Atangelanga nini? Bazosala no baénoncé ya lokuta, bazofonde yango bango moko. O bakomi boye, asangisi, baza lokuta, bazokosa bino. Mais comment tout un peuple oyo tokomi lelo na 21e siècle, ozokende koyebisa nga, papa, tika. Est ce que reconnaître que biso moko nde totangaka pe te, tosala barecherche te, parce que babiloko wana ezali? Yo moto na ngai, c'est-à-dire te, nga recherche yo te, mais nga nasala barecherche wana, bamangombe ezali. Peut-être yo nde so oke vers bango, ocomprendre ke mpe ezalaka mpe. Nalobi boye, moi, j'ai parcouru Bakongo. Pourquoi ozolobaka Bakongo? Kongo eza monene, Afrique mpe eza monene. Nake ti nzela mai, nake ti na Équateur, nake Lubumbashi, nake Kisangani, nake Bandunduville. En fait, dans nos provinces, place nake ti ezaka Kasai na Mbujimayi. Natamboli et j'ai découvert des choses. Bato batia bino makelele wana, bavandaka na Kinshasa, batambolaka te. Il ne faut pas de recherche. Yango moni baotikelaka na basubasima moko boye ezanga bafondement. Donc bazanga na biloko moko boye ezanga motu na makolo, eza na sens te. Nde mosusu ayaki awa, napesi ye mbote bisika azali, azolata mayaka na kingo, alati ya bandika, abe azwi or atie na kingo, aza moto envie. Moto envie ndenge nini? Aza na cupidité. Mais oyebiki bapesaki abwaka ngo te. Bapesaki yo devoir moko, bandeko ya Kitawala, pasteur na bango alobaki ke mambo oyo bino bapasteur lelo, baprophète, bozotiaka monoko, ye ayaka na nzete, abi ke non, tour autour ya table, abi Bible na bino, Moïse elobi ke boboka nzete, nyoka bima. Ye mpe alobaki aya na nzete, bino mpe boya na banzete comme ça, boboka kaka debesi. Obiki Denis Lessie eza badettes ebele. Banyonso ozoyoka bazoleka, bazomisa na biloko ya eloko nzete nini, non. Mais na Bible elobi. Yesu azoyebisa femme samaritaine, abi Nzambe ya na montagne te. Biloko bazonga basala wana, il esala biloko bazonga basala. Moteyaka yango te. Baya na écriture, totanga. Moteyaka yango te. Totanga écriture. Ye aza Moïse. Ah, mais yo Moïse lelo yo ti. Oh là là, bien sûr, oui, je représente le Moïse d'aujourd'hui. Je voulais te dire ceci: nakosala eloko te parce qu'ils a sentiment ya moto. Déjà makambo bazolinga bamemelanga wana, je suis prêt et net. Mais soki baa na fondement te, Bible oyo azomema aotangi nango, pourquoi? Omoni bato nyonso bazoya na nkombo ya bato oyo, bato église de noir oyo, bato ya Kitawala oyo, bato ya quoi, quoi qu'il en soit, basous-estime bango te. Ils doivent se mettre à l'abri, baza na bafondement solide. Lorsque bazoloba, bazoédifie nani? Est ce que bazosala yango mpona babiti lucratif, baintérêt na bango, to bazosala yango réellement pour sauver le royaume? Moi, je suis pas là mpona kotala baangle ya bato oyo bazoka baégare bato na nzela. Non, batika, batika lokuta, bateya Jésus Christ de Nazareth, le seul homme qui s'est fait sacrifier. Il a passé à la mort, à la croix, à la résurrection. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement, omniscient, omniprésent, omnipotent. Jusqu'aujourd'hui aza en vie et ses œuvres sont en train de manifester. Makambo Nzambe, makambo Jésus Christ asali na nga, Kimbangu asala yango te, akoka te. Mpona nini retour à table te, l'homme? Parce que ezala bien, ezala bien, yango na oloba ti. Oyebi. Ekozala bien, musulman azala, biso toza na yo. Toza na nani, ekozala bien. Omoni que eza, on dirait ozolobaki bomema ngembo place bandeke baza, est ce que bavanda esika moko? Non, mais autour à table quand même, parce que déjà ntango yo ozoloba baza baantikiste na niveau moko, bandimo te. Mpo oyoka baexemple na bango terre à terre. Ezangaponi yo ozojuge yango kaka déjà kaka terre? Mais toyokaka. Kaka ya yo kaka nde. Ezaka nga naza na fondement baécriture. Soki bayenga na kopesa baécriture oyo ezosalaki Jésus Christ. Bon, fondement baécriture, écriture nini, baécriture nini to? Mpo aza explique yo, papa nanga mokenzi, makambo ozolukela bango, bakoka yango te. Batunaki déjà devoir, bapesaki nani akoma Bible, opesa bango nkombo ya auteur ya Bible. Tokoma koma na suka, babi fondement na yo ya baécriture na yo, qui a écrit ça? Oui, fondement ya baécriture na yo, ouais. L'écriture eza révélée. Qui a écrit? Révélation. Auteur nango ezalaka nani? Na biso obi auteur nango osala comme écrivain. Écrivain aza te. Siko ekomamaka boye kaka, euta likolo, ekoya to ndeni? Makambo bango bazoloba, bazwi yango wapi? Yo répondre non bango te. Yo répondre non bango te. Bazwi yango wapi? Baya. Kasi yo olobi ke yosala. Je suis déjà quitte à ça. Isa bango baya. Question déjà batindaki no, babi ke baya. Fata ayebisa biso. Oyebi na comprendre ke mokendi akoma na parti pris ya église de noir. Te, nga naza na parti pris te. À chaque fois nga soki na ye na émission, amemangaka na makambo. Te, nga naza na parti. Papa, tuna ngai naloba makambo oyo Yesu Masiya azosala. Te, sauf kaka Zamba lola. Eza que tant tosalaka autour ya table. Mokendi. Nga naza na parti pris te. Yo omemangaka na terrain ya église de noir, yo lukilanga tika bato bafanya na bango. Yo moko moto okoti na terrain wana. Ngai likambo nange ezaka ke na nini, yoka. Tika bango bavanda. Biso so milieu du village. Tuna ngai nalobela makambo oyo Yesu. Yo moko moto ozokota, yo moko bandi otombola bango yo moko. Est ce que ngai namemi yo wana? Parce que yo moko otomboli ngai na mamona terrain na bango. Otangi mama ekelamu. Makambo baoloba déjà eza na bafondement te. Yango omoni lokola bakocomprendre nga mpe te, tika bango basambama. Na poni yo yebi déjà ke bacomprendre te lo. Mpo bato banyango lelo. Récemment tozalaki na bango, tozalaki na bamusulman, tozalaki na tout le monde. En fin de compte, conclusion ezalaki. Omoni mama, badi okozwa conclusion te. Conclusion ezalaki. Bati kondimela Yesu te nde baza wana, po pema baza oza ya Yesu, baondima ye te, kimbangu akufa sekwa te. Ou soit oyebi ke baquestion moko okorépondre te. Oh, Nzambe na ngai. Kasi c'est ça le problème. Yo clair, question moko te bango baoyo pose nga oyo nous allons répondre bango. Déjà nde na comprendre bango, ils sont égarés. La révélation des écritures, bacomprendre nga te. Bon, sakaba baza sikoyo liboso na bazolanda, parce que bango baquestion na bango ezalaki bayeba auteur. Ome question simple. Omoni moke esika ozomema ngai, omemba ngai na kote na bango na mituni Nzambe. Kasi mpona nini kaka nga soki na ye awa, omemba ngai na makambo na bango? Est ce que ntango bango baleka awa, mpona bango makambo na biso te, mpona nini? Bango bamemanga wana te, bango bamemanga wana te. Yo moko tozalaki kaka na makambo basacrifice, yo moko okoti na lilie na bango, bango bamemanga ngai te. Yango nalobi eza na bandeko bazolanda biso, baza na besoin bazala édifié. Il y a des gens qui ont de sérieux problèmes, il y a des gens qui sont aliénés, il y a des gens qui ont temps entre les mains de Dieu. Nzambe asala makambo monene. Yana bato baozela ava année esila, Nzambe arépondre, aexaucer na baprière na ye. Bato bavandi te, baza bazelaka bato basala badébat, ekoapporte bato eloko te. Depuis badébat ebanda, bato bana badébat kala, eapportele bato eloko te. Tokomandaki monde wana eza komema bato na badistraction inutile. On doit prêcher la bonne nouvelle. Kasi bango problème na bango nde eza siko nde wana. To prêcher bonne nouvelle. Bango balingi koprêcher bonne nouvelle te. Soki bakoyoka na bango te, babi bavanda na bango. Babi ntongo nyonso. Soki bayoki te, bavanda. Babi ke boprêche yango te ebele, mais Congo échange te. Balobi boye, depuis bango bandi mambo église de nord na bango. Na bino. Yoka nano. Ah, mokendi, ah, Nzambe na ngai. Kasi ozolekilaka. En fait, yo Mamekelamu, tika terrain wana, pardon, tika terrain wana, tika terrain wana, komemaka na terrain wana te. Bato balanda biso na ndako, bana besoin badébat te, bana besoin bazala édifié, baza na besoin bacomprendre nini Nzambe azoyebela yango na ntango totikali 2 mois oyo etikali avant esila. Ya na bato oyo makambo efungwami, mais bato mosusu ti sikoyo toloba awa baza na bahôpital, bana besoin Nzambe arestaure basanté na bango, arestaure bavie na bango, arestaure bafoyer na bango, arestaure misala na bango. Bato bazoluka bakende bavoyage, bakende mpo na nini? Aza na besoin Nzambe atelema. Mosusu tozalaki na kimangiste na ndeko moko ya bamusulman, mpe toza na ndako kuna, ye moko aye azolota eka sutu azolanga au nom de Jésus, fana belama ome. Mais l'homme, oyebi place baproblème na biso eza nde wana, place même bango baza koréagir wana. Est ce que un Américain po avoyager, faut Nzambe asala? Est-ce que un Coréen pour voyager, faut basala makambo wana? C'est seulement en Afrique yango na bango balingi su makambo wana te. Tout ce qui peut être normal, c'est ça ce que le problème. Bango baboyi, balobi ils ne veulent plus bamakambo wana. Neti video moko ezali, tokobalance yango, oyo bana baza kolela, bazosalinga na Nzambe, bana Este, bana batie, bana mike bazolela, bazosenga na Nzambe: "Nzambe, yoka biso mawa." Ça énerve bato wana, yango wana. Wapenda tunyang'anyi nchi yetu, ikiwa ni mapenzi yako Baba, jina lako Baba lipewe sifa. Walilia nchi yetu Kongo, walilia Afrika. Ewe ni Mungu wa huruma, wana wako wateseka. Eza nos dirigeants. Russie. Baza badirigeant na biso. Ils sont à la base ya makambo nyonso oyo na Est. Ils le savent, ce qu'ils font. Mais il faut un peuple conscient, l'homme. Mais nayebi susu koki aussi longtemps depuis bandolo makambo oyo, soki base révolté pe te mpona bango bazoloba, basala mpe eloko te. Mais soki baluki Nzambe, Nzambe atelema mpe akangola. Parce que l'homme, entre deux options, peuple etelema eluka liberté nango na peuple eluka Nzambe, yo option nini opesi? Est ce que liberté, moto aluka, tala, ntango ozoba peuple etelema eluka liberté, ozoka liberté nini? Physique ou spirituelle? Liberté baluka wana, spirituelle ou physique? Po déjà physique baluka wana, baza déjà enclavé. Il faut baluka na liberté spirituelle, délivrance d'abord eluka na kati ya bavie na bango spirituellement par là nde Nzambe akotelema, akofaire partir siko physiquement. Mais Russie eluki liberté, eluki Nzambe te. Bake stade te mpo bakende le problème na bango nde yango en fait, parce que yo olingaka koya na badébat te, mais bango eza babiloko bazoloba, bango ils réfléchissent. Tokende malembe. Bango bazoba boye: toza baafricain, biso nyonso bacongolais. Bango souci na bango ezali boye que un Américain po voyager akosala prière te. Zela malembe, mais ozotikanga te naloba, tikaka naloba, koya na débat, tikaka. Effectivement, l'homme, tozozonga un peu autour ya table ndenge toujours olomekaki, olobaki na se ya nzete nde bato bameka mpe kosolola ya eloko. Sokati mingi andoloba soki tolingi toyeba vérité, esengeli tozala sans parti pris ya moto, parce que moto so déjà na bapréjugé ya likambo, déjà oyebi, okoyeba vérité te. Donc sala lokola ke oyebi eloko te pour apprendre na likambo. Tozonga d'abord en tant que biso nyonso baafricain babi par rapport makambo ezolekana na mokili mobimba, parce que une fois même soki ovoyage, obimi na mboka, oke partout, babi que peuple moko te na monde mpo azwa liberté na ye esengeli asambela. Peuple moko te na monde pour ke akoka bien esengeli baéglise ou bapasteur basala nini. Mais bazalaka, baselevaka soki batomboki, badéfendre oyo ezali culture na bango, basali défense ya oyo ezali badroit na bango, nde baméritaka eloko wana. Nde bango bazopense que tokoki kocontinue so na système oyo te, ntango nyonso ememi biso na eloko te. Donc mpona ya bango esengeli ke tozonga mpe na badignité na biso, na culture na biso, tocomprendre ke makambo nyonso efo tosala yango selon biso moko. Totia nanu voisin to mpe moto aza mopaya, totia nanu de côté, to réfléchir d'abord entre nous na domaine nyonso. Komba na bango yango wana, mais yo place nini ozolinga yango te? Oyebi ke ça fait très mal. Pourquoi? Parce que eza na slogan moko le président honoré Joseph Kabila na mboka oyo abi changement de mentalité. Avec les Congolais, c'est une question de mental. Mental eza nanu, donc ezwi sens te, parce que makambo oyo ozoka bafaire comprendre, yo ocomprendre yango ndenge nini? Déjà moto azoboya kotanga, c'est devient compliqué la compréhension des effets ya makambo sur le plan, pardon, ya connaissance. Ocomprendre que motu akozala toujours na balimite, mais soki oafonce na baconnaissance na yo, okodécouvrir makambo ebele. Liberté oyo tobeta lisolo ya liberté, soki bato baki na changement mentalité, bakozali liberté na bango, parce que Congolais azomonaka liberté mbongo, kolia, kolata, komela to voyage. Non, nyonso wana so oluki yango, ozwa yango. Est ce que mindele bango nyonso baganya vie? Bachinois batiki bamboka na bango, bai na Congo bayosala, bayolukani. Baaméricain batiki bamboka na bango kuna, bazolukani na bango. Bafrançais basa bien, non, mpo bazolukani na mboka. Baba Nzambe aza mokolo, Nzambe amona moki te. Mamo nyonso ya sala akeli likolo na se, ayebi combien plus forte raison. Apermeta makambo esalama ndenge esalama, ndenge esalama, parce que motu moko te aza créature akotelemela créateur na ye, au grand jamais. Même le secret de souffle de vie, Nzambe kaka moto ayebi yango. Donc tocontinue kaka. C'est-à-dire makambo nyonso esalama na sa mboka oyo, Nzambe ayebi sens nango ndenge ezokendeli. Mais dans la vie, faut savoir comment prendre les décisions. Dans la vie, faut savoir comment dire non, faut savoir comment dire oui. Les Congolais sont plus donc bamikotisaka mingi na makambo eza ba hyper émotif, makambo eza facile, eloko moko te. Nde ozomona bango baza ebele, mais so oyebisi aya na bamotali connaissance spirituelle, aluka Nzambe, asala boye, amoni moto alokota. Mais bato bazobaki no bango fo bazongi na authenticité. Siko baodemere kaka boye. Yango nazobenga bandeko bazolanda biso, baluka solution mpona bavi na bango. Nzambe Yesu azoyebisa badisciple. Non, mais bazobalance, bazobalance. Mema ekulusu na yo moko. Congo toza mema ekulusu trop long. Ya nani? Bamema ekulusu ya Yesu. Yo monaka stade etondaka te, bachrétien, président esangisa bapasteur, tout peuple congolais. Nalobi eza les Congolais, c'est une question ya motema mabe. Moninga avance te, yo nde okende. Mais 80% bazotinda yo kende, bazokanga yo. 80%. Mais les gens sont pas convertis. Ah, l'homme. Oh là là. Bato nyonso basambelaka mangomba. Je te dis que non, partir à l'église ou venir prier, cela n'est pas synonyme d'être converti. C'est que l'église c'est comme malo. Mais ils sont battus, les gens prier, basambela, babungi bele, babongwana te. Pourquoi? Parce que bato bana ba sentiment charnel. Yango ozomona bato ebele baza toujours comme ostaniati, batelemi esika moko. Mais biso baoyo Nzambe tozopesa batémoignage, bango Nzambe aosala biso. Pourquoi pas dire ça? Est ce que otango na principe na vie, faut babeto film? Mposa na badiscipline na vie, faut babeto film? Non, toso n'époque wana te. Chacun doit comprendre sa liberté, la liberté d'opinion, la divergence d'opinion. Bato fo bayeba yango. Moto akondimaka oyo olingi na motema no te, yepa ndima yango wana ekomi esclavagisme. Dictature. Ekomi dictature, pardon. Ezondimisa motu bapense na yo, non. Mais il y a quand même des pensées qui sont loyales, oyo moto nyonso akondima yango, oyo eza mpona avancement ya eloko moko quelconque. Yango nazwisa bandeko bazolanda biso, batika badistraction, luka Nzambe. Soki bato babetisaki yo mabaku, so okweyaki, telema, lamuka, continue nzela na yo. Il y a des gens qui viennent sur terre ici mpona kodécourager bato. Tala nivaki motema mabe, moto bozali famille moko, mais azokanga yo na kisi, azobwakelo maladi ya mabe, alingi oyo avance te. Pourquoi? Le cœur de l'homme est tortué par des tout et le méchant, qui peut le connaître? C'est parce que batieli biso mbongo lelo na mokili. Kasi les gens sont influencés, les gens sont influencés. Papier ka ya pamba. Bato baza influencé. Papa, yo moni Mobutu oza elongi nati na mbongo, mona oloka moke. Voilà, tofungola mosusu na prochaine émission. Voilà, merci beaucoup, l'homme. Tozwi mwa temps ya kopartage na ye mwa moke. Vraiment grand merci na la grande équipe oyo accompagné biso. Pourquoi pas bino bolandaki biso na ebandeli kino na suka, topesi bino vraiment bamerci. Bacommentaire na bino oyebi ke koleka déjà ebele, ebele, ebele. Likambo kaka ya l'homme, ntango bainvitaka ye na table ronde, ye azalaka kaka te, ye azalaka kaka te. Awa yo provokaka bien, mais soki bainvite oyo yaka, tout le monde bakoya. Mokendi. Bamusulman bayaka. Provoquer motu te. Bamaître spirituel bayaka, mais sauf kaka ke bapasteur bozwaka point, toyebaka te ezalaka mpona nini. Bato tokimi na biso te, nazali, mais badébat wana ezo apportele biso eloko te, parce que ata todiscute, akotika makambo na ye te mpona nanga, parce que azoboya yango déjà. Osala mpona nini? Je crois que notre tourner car esika moko, cercle vicieux. Mais na vérité, parce que bandeko mpe oyo mpe bakati bandimi baa mpe na posa mpe nani akodéfendre mpe bango, bacomprendre mpe, parce que baza mpe na motu eza mpe troublé. Mais makambo bandeko makambo oyo bachrétien baondima, bango nde bapesa yango. Est ce que bango nde bazopesa yango? Non, papa. Nzambe ya mokolo, on se moque pas de Dieu. Nzambe ya moke te. C'est que l'homme aura 6000 mensonges. Voilà, ça est fini pour aujourd'hui. Grand merci na bino. Je pense que tokutana toujours, bosabonner massivement et puis à la prochaine occasion. Banuméro ezali wana oyo mpe bakobenga l'homme mpona baquestion to mpe mpona bamituna, ou bien mpona bakobenga biso mpona basujet, eza wana juste affiché. Tokozala vraiment, tokosepela kozala elongo na bino mpe tozonga prochain numéro. Bye bye.